ehvoila matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya kongo bololo antuka bamama batata bandeko mbote mbote bayenge bayenge mpe balosako na bino banso bamama batata bandeko antuka biso wana toye lisusu antuka na mpokwa ya lelo pamba te lelo ezali mokolo mwami, bale, Mwkolo, mwa mibale ya mposo mokolo mwa zomi na sambo ya sanza ya sambo mob bongo tokomi solo mpenda na ngonga ya 1 ai a miniti 54ei elengi koloba ete ngonga ya mo6 na miniti 54ei ya nsima ya nzanga bamama batata bandeko bana ya lisangá ya antimati balandi ya engunduka monene ya bakulu talá biso wana toyei lisusu ntouca a

pamba te kuna nde seka tokkenda kopuiser vraiment conaissance na motagne wana ya ngomba wana ya kaila bamama batata bandeko yango na aza kosengala bandeko na biso bosalaka pélerinage kuna oleke bosala bapelerinage na bino na bameke na bajerusalem na bamir alamatation na balourd ou perde tro de temps pour riengaspierlarnt poe alo bokenda pelerinae eanoncepas na motane wana ya kaila bamaa batata bandeko kuna antoukas ezali si esika ya kosepurifie bamaa batata bandeko kosepirifie ko je vex dir bolimbisi alor lelo bamaa batata bandeko tokosola tokozala mwa mokosa yango ekodependre na developeme tokosala bamaa batata bandeko tokopesa bino informatio en toukas l information sur euh, situatio euh, politico euh, militaire ntouka na kati ya republique démocratique du congo mpe tokoleka solo mpenda bama batata bandeko bana lisanga yatimati mpo na koparafe mwa mo, moke entoukas komelisa kongo bololo pour u foi bama batata bandeko na e, pastel charlatan Bon, tokotika ye tranileti bamaa batata bandeko parcee esengeli tomelisa ye seri ya bakongo bololo de fao ke akoka kozwa bososoli bamama batata bandeko nde wana atka na kati ya seri npas ya komelisayekongo bololo ekoza tour trverspas ongodieo epapi tokendaki na bahe ya legrmadasemi tokeki kozwa soro penda tka kongo dieto e, ko euh, kuna oyo ezali kolobela biso likambooo etali soro penda atka Les ignorants dangereux, c'est-à-dire un ignorant dangereux. Oui, bien, Moinga Azali Moto Uyo Azali Suropenda, très dangereux, Pona Libota, Bama va t'attendre de commander à l'issangatimati. Voilà, lenga Bino, Pona, pourquoi n'a rien. N'a ba, pas de commander à l'issangatimati? Toyo ki bande découvrir, Pessiba nouvelle, Bama va de commander à polite Toyo qui va de O bango baza kobenga emaneme miire emanema ya arme ka e me bandeko baza na problème surieu bana nsomi ya mboka ya kongo baza na problème surie ese ntango mboka ezalaka ocipe mboka ezali ocipe ese ezalaka na mampinga arme ezalaka na kati me tomeka nano kososolo te bandeo mboka soki ezali ocipe arme ezalaka te na situatio ya biso ya republi democratiue likongo nous somme occupés colonisé meis combien de fois le grad mtre omandaasemi aza korapele bino likambo oyo me bino peple mato yo mangongi ya fote mpe na bino te foti ya bakambi yango mwanine ayebisaki na bino natangela bino kongodiete oyo le gradmtre akomaki abi soki libota na libota ezangi mokambi ezali likama monene mpo na libota wana alo donc bandeko na biso baza kokokoka kososolo -ko -ko te ete tozali ocipe colonise celuiki ya la tete de notre pays le grad pays la rldoatuikongo setain touti randais ryo mte de votre pays epis bolobi no asali remanema ya mampinga mampinga mboka so ezali okipeesaka na mampinga sabeli ke mampinga ezali te donk meifotoyebelokoni babengi mampinga bamaa batata bandeko mampinga ezali nini mampinga ezali wana mpo na ko defendre lintegrite du teritore naional mampinga larme mpo na ko defendre lintegrite du territrel mpo na coprotéger nopas sa population mampinga polise est-ce que toza na polisi na congo no toza na polisi te rôle ya police ezal ini la protection de la population la protection des biens et la population wana rôle ya nini ya polici Bon, suko tokane na mampinga na kati ya mboka ezalaka ocipe bazalaka na mampinga te don epa na biso na rpmakadi likongo tozali na mampinga te don tozali na bagrupe teroriste na kati ya mboka pourkui de grupe terrie eloko nini bateroriste basalaka bateroriste mosala na bango koterorise la oplaio komasakre ko la populatio lotravail ya e teroriste sikoy totala epa na biso ecekue bato wana baza koterrorise populatio te wi oui, baza koterorise populatio alo siko so tokobenga bango mampinga te tokobenga bango mampinga te ifo to to totiaka eloko na eloko na esika na yango tobengaka eloko na eloko na nkombo na yango bagbatatabandeo nous avons la police dans notre pays non nous n'avons pas la polici toza na polisi te na kati ya mboka mais pourquoi toza na polisi te motuna yo okotuna nga mpoii toza na polisi te mais ifo koyeba nde role ya polici polici role naye ezali koproteger no cpas la population na babien na ye kotia ordre est-ceque epas na biso polici atiaka ordre aprotegeaka population tendenge ninintango manifestation esaremaesaga ndenge ni la police tira bo portant si la population omonaqui la moro yaamokuendi te qui a tiré c'est la police est-ce que ovana eza police non ovana eza polici te celui qui a tire si mokedi ce n'est pas un policier mais cest plutôt donc epoi na biso toza na polisi te tozali donc na baelema teroriste baabiye bango balakisi bango bilamba ya la police naional na biso alors dans un pays que vous avez nospa e, di terrorisme sikoyo ifo toyeba sikoyo na mokili mobimba eloko nini basalaka na bateroriste bakombataka bango uasekioyo koekrase bango bama batataband ma tala na syrie asadee wana A écrasé, ma terroriste seigneur, surtout. alors, il n'y a pas nabiso. Et sengele, les terroristes va vendre le bisson, la moutou, en boka, tout écrasé, bango, tout binganabango, en tata tatabando. Parce que mboka nabiso, go, go, voilà, combat gogo, comment un foyer à terrorisme Voilà les combats des combattants, des résistants, au bako, mener mené, en Maman Voilà, moussala, yaba, euh, médias, yaba résistant yaba combattant ba ku, ba terre mais ba ko utiliser ponaba imbo kayango an alors yo soki su go na media yo komi ko pèse information na yo osone ba ke no, hipolite karambe qui est un étranger à la tête du pays et que nous a salu ya mapinga donc webi na yo ti yo za ko resistance. résistance c'était donc resistante résistant et osano combattant et osou se pensané monoko parce qe moto oyo oh, azali mopaya na kati ya mboka azali na controle ya mampinga ya mboka te aazal na controle ya baeleme terroriste na ye oyo bazoprotege ye donc okongo nous avons les élements terroriste oyo baza koproteger epolitika na mei zwa nombi meis numbi cetin teroriste nombi aile contact avec alkaida aile contact avecd aule contact avec tous les éléments terroristes d la moyene orient un peu partout ahier et voilà ndenga terrorisa, euh, a terrorisa population ya congo centrale vous avez visa ba membre ya budonde ya congo voaepa visa voilà il était allié de qi de kunda batoire qui est un terroriste oyo aasponsoriza na kati ya republiue demokratiue dicongo cetin bon allie de kunda batoare numbi cetin teroriste wana baaa batatabandobaa epui bateroriste baza banani ma ifoto ba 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 ye bango tres bien ke banumbi bauti na tribu oyo esala brasage na banimo ba bakoko ba ba na bango basala brasage na banyama basuumoo basuku moto bango ba maatata bana e voil bato oyo basala brasage na banyama evoil oma ise comporte bozomona bino moko parceque no pas pa, bazalaka na valeur ya etre imai te parceque bauti na brasage ya banyama e voil coma ise comporte tue quelquun tue un être umai sa di absolument rien pourlui bama atatata ndenge abomieba eh, bamaa batata bandeko alo lepare jea eh, bazala na kati ya mboka na bino me eza e, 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 likama ezali likama bamaa batata bandeko likama monene alo esengeli bayi mboka baloba liloba moko baseconserte mpe baseconscientise mpo na ete tobengana bato oyo bamaa batata bandeko bazwa kobebisa mboka batikaka bateroriste bavandela bino na mboka te se teroriste bakokende ntango biso totomboki esengeli totomboka po ete bateroriste batika mboka na biso soki totomboki te bateroriste bakomona keno biso tozwi foye na biso ya kosala terorisme na kati na republiu demokratikue linkongo vwana bamala batata bandeko bana lisangá atime zimati ngai ekokamwsa ngai meme okomona bandeko bango bafandi bazolobano ba, to, e, to, tozozela ipolitika na mbe alzoa kabila akosala deklaratio deklaratio Eske, bino jusqu présent boyebaka na binotemoto wana setane imposter setane spater aza mopaya siko mopaya bino bozozela ye asalela bino déklaration keno bon ngai na ye nasali bino declaration keno ngai nazokenda na ngai natiki pouvoir na kei ma vous reve o kua vous etes ente de rever mai vous etestre umain boti wap boti napete niniyo oyo akoreve ndenge oyo bamaya batata bandeko mei bayi mboka esengeli ete et tango ye azaloba biloko nabi biso tozal na bezoin na badeklaration na yo te biso esengeli tokombatre oyo obima na mboka na biso ya mboka na yo te voila bamaya batata bandeko un peprefor oyebi unpeuprefenia aza ssospaya Dispo, ko disparaître hein? attention epui tokozala les premiers êtres humains na kati ya mokili oyo te ya kodisparaître soki tosali attention te soki tosali keba te ce kui non pas resiste à la violence oyo natire imposa contre bango ino pas resiste basi badisparaîtra ba espece umain mosusu babunga alors donc euh, <laughs> biso tokozala donc et, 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 exception te soki tosekomporter ndenge o toza kosecomporter visàvis ncpas ya terrorisme oyo eza na kati ya mboka esengeli e to se defendre contre ce terrorisme eosalema na kati ya mboka esengeli to resiste e tous ensemble foye par foye libota par libota province par pvnce iai iair coma le terrorisme no rnd pli le temps yake batia ya foye na bango ya terorisme na kati ya mboka wana te la lite contre le terrorisme doit continuer esusasi esengeli to eradiqe terorisme wana oyo politika nambe aki kotia na kati ya mboka na bisoatatbaddon oil kozela ete ipolitika nambe asalela bino déclaratio eza kobima mpenza don kifinia na kati ya miso ya mokili mobimba bama batata bandeko no bama batata bandeko esengeli antukas to se defendre tolanda l instructio oyo le grand matre omandaeme aza kopesa yango nde kopesa biso nguya makasi ya kotelema ko mpo na kobundisa monguna bama batata bandeko monguna akokende ntango toza kobunda mpe mokili mobimbi ekomona ke tozobundisa monguna bakoya pembei na biso mpo na kobunda na biso elongo tozela teke bapaya nde bakoya kolongola ko, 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 ko biso mopaya azal na kati ya mboka biso moko ntango bakomona toza na volonte ana kobundisa monguna bango bakoya korezendre biso bamaa batata bandeko vwala voilà. oyo naengaiki soro apenda koenforme na bandeko yango wana atuka soki bandeko baza koloba likambo oyokeno eh? ba no. e babongoli voilà. mampinga nini no evolá idize e se teroristela dize kwa anani ah, ah, ya ya a guterest secrétare général des nations-unis ke a kozwa ke a koyamba ye apres avoir kozwa badesisio no cetadir nayebisaki bino de rema keno des decision ki politica na mbe oyo ye alobi akozwa cetadire akosala coup d'etat constitutionnel na kati ya mboka mpo atika libelalibela na kati ya mboka wana cetadire e amoni keno bekte bakongoli ba, ba, ba. y bazala na bango bafuta donk akorenye na ye eh, donk eh, avie na kati ya mboka wana mekome defoi le gra mtre fommandaseme azoyebisa bino keno moto wana aza na intentio ya kooganize bamaponamite ye intentio na ye ezali cetadire atika le presida avi na kati ya mboka wana me moto oyo azali sage moto oyo azomona mosika ndenge makanisi ya moto wana oy aza na kati ya bokonzi ndenge ezali Azouébissabine a zako alerté mais mozouyokaté voilà un peuple ignorant a coup fagalo ko ngando bamawa tata madéko monaco voilà et voilà tous les qui sont en tout cas bamawa tata na la deuxième étape et puis den si na biso ekozala kaka na wagaa tata bandeko parceke tolobi tokozala penda mokuse parski kongodi eti ezali mwa molai yango ezosenga totanga mpe topesa mwa baexplicatio bamama batata bandeko vana lisanga atimati po tozwa ngonga molai te alor donc vila napesaki serie ya ekxemple wangaa tata bandeko nalobaki ke tokokoba komelisa ntoukas moto oyo tobengi paster oobolol tokokoba komelisa yekongo bololo ba batata band paster oyo azwi lo courae dioeourage mediocre ya koya kotelema na liboso ya bavideo koloba ete bunduli ya congo ezali donke, en, mm? alors, donc eza koprese la ene eza koprese bolingo te babatata band alors on Yangwana a créé association Wana pour a été Sangi Sabakong. C'est la fouteuse! Bamawa tatamande. Ezali la fouteuse. Yanguana nazo lambousa Bakongo. Bandekonanga y Bakongo. Bala mouka. Ba se laisser manipuler par certains individus. L'olingo anate. Bamawa tatamande. Mais Bandekonanga Bakongo. Mais vous avez un leader. Un leader charismatique. Teinté de la spiritualité. Mais qu'est-ce que vous cherchez encore? Il a créé le mouvement politico-religieux qu'on appelle Bundu Congo, Et vous avez un grand parti politique divin qu'on appelle Bundu Dia Mais vous cherchez encore quoi? Vous n'êtes pas seul. Hein? Bozabane est étiqueté. Et c'est lui qui a créé. cete association asso redoutable kona pere bunduli ya congo le grand matre fomo manda ansemi eza mpo na ko rassembler -so tou le bakongo na bakwe nyonso tuyo azali epuis toute la race bantou na kati ya afrique centrale mpo na kokosa biso na kati ya lisanga ya antimat c'estàdire la confédération de l afriue centrale me bino bakongo esengeli kolata yango lokola liputa bamama batata bandeko mpo ko na kobundelakobunda na kati na yango sikoyo un paster charlatan ya koya kuna mpo ye alobi ke acreye mpo na yalobike, kreye, bino un associatio ekosangisa bakongo elbetise bamaa batataadeo oho na kati na bunduli ya congo eza kosangisa bakongo mpo na kozongisa bango na bonzambe na biso bamaa batata bandeko mpo na kolongola biso na bonzambe ya bapaya paseke eloko elalisi bandeko na biso pongi ezali bonzambe ya bapaya bonzambe ya bapaya elalisi biso pongi biblia elalisi bandeko na biso pongi me bino boza bale premier mpo ba ba ba, ba na kokoma bapaster mpo na kokoma bashibishop mpo na kokoma donk banani nayebi te pona ete bolalisa bandeko na bino bakongo pongi mpe boya kolalisa bamabota mosusu ya uh, rase banto uh, pongi lisusu bamaabatatakana ce toujour bino bato bosimbi bamisala wana ya kipaster bino bo, bino bato bozolalisa bandeko na biso pongi bino bato bozokomisa bandeko na biso bazobazoba na mokanda wana bapaya bayelaki me bino bo, boyoka na y diskur ya leopole de alobaki ni bino boei ayeiso oyebisa na bamissionere bokei kuna te mpo boteya bango bonzambe mpo bango bayebi deza nzambe me botanga diskur ya leopole de mei sikoyo soki bino bandeko na biso bofandi bino bandeko na biso bakongo bofandi bovandeli mokanda wana ya leopole de oyo alobaki keboke koteya bango bonzambe te mpo bayebi nzambe eh? bayebi ke koyiba eza mabe kozwa ko mwasi ya bato eza eh, mabe eh, kosala kindumba ki ezali mabe bayebi yango longwo bakoko na bano eh? alors donc bino sikoyo boyebi bofandela mokanda wana po ete bolalisa bandeko na biso pongi na baverse biblike is voustes tro bangoa batata bandeko e pourtant le grad matre fomoanda asemi oyo azali votre leader notre leader na here oyo ya verseau aye mpo na ete akoka kolamusa dabor bino bakona bolala pongi modi na abonzambe ya bapaya mpo bolamuka de facon ke bolamusela biso mpe ba reste ya barase bantou surtout esala brasage na banyama bakoma ba, basuku mutu bino boza nde kozwa lisusu mokanda wana ya, ya bakolo boyo akolalisama bandeko na biso opongi banga yatata bandeko donk eingi kolobaki bokomi na bino bakolonoa epi boza komona yango tres bien aterejoa ofandi mpe ozokotangela ndeko na mwindo, wana, senay, po, o moto moindo mokanda wana olalisa ye pongi me boza meshan boza mpena meshan bandeko na ngai mponini boza meshan boy ofandi mpe oyebi yango trebeke loko nazo koteya ndeko na ngai eza mabe eza mpona nazolalisa ye pongi ya babebe me ozokoba kolalisa ye mpo exploite ye mevo trouversanmal ou Isaac Alobaki, ou Joseph Alobaki, ou eh, Mati Alobaki, ou Somro Pakalobaki. Mais qu'est-ce que nous avons à voir dans le bilocouana et pas dans le Alors, le grand maître, vous me que je me danse, mais tout le monde biso dit, Aïe Koulax Abisso, Bonzambo, Yabisso, Olie Abisso, Tolatayango, pour être Tolamuka, Peto Lamousabandeko, non, non. Vous avez les premiers, il y diaboliser Vous premier les premiers, ya kopesa mokongo boza le premier lelo soki bapesi bino bakoni bokozwa milie de koni mpo botumba fur mbu mwna ndayasebi ozomona teke vraimant bino boza responsable ya kozongisa solo penda antuka katiopa ya kati nsima bino bakongo hmm? depuis ce paster charlatan oyo asali deklaratio na ye ya mabe ya kibolole bakongo to ba, omoni bafandi na bangoe azosala déclaratio contre ce paster charlatin ok Ma moongo maiscetcequia bozave un der oyo aza kodefendre vos interets supérieur bozave under oyo aza kolakisa bino bonzambe oya biso epais wapi soki bokoti na kati sela veudir qui bolati vraiment nguya wana yo si esika wapi en toutkas bokomikangola malamu parceque le euh, euh, fumokimbaga alobaki donc esengeli tozwa l indépendance spirituelle oyo ekomema biso na indépendance politique et scientifique sikoy su longtamp kue lindépendance spirituelle eyei te sikoyo bozotarde biso bozo koretarder biso po tokota sikoyo na indépendance politique e matériele onbozal baesoble ekamvu mokimbanga alobaki lindépendance spirituelle sen epai ya koteyaka bandeko na biso biblia mpo ni e na nini bino boza mesha boye ezate mpona koteyaka bandeko na bisobiso touti adamu na eva adamu na eva aza bakoko na biso te ndeko mpo na nini bozolalisa bandeko na biso pongi boye mpo na nini boza mitema mabe ana eza kindoki toza na biloko ya biso yango yo na ero ya verso na renaissance ya e afrike renaissance ya e afrikue ekosalema don na kozongaka na bonzambe na biso na bokoko bo ka bo bo na biso mei bino bolingi te bolingi bometeni touzur bandeko na biso na esklavagisme to tikala kaka wana donc bokonza biso lokola ndenge bakolo bakonzaki biso vtemshatan nde bokomisi lereste ya bamabota na biso babolole likolo ya mokanda wana bapali ukwaeke vraiment soki mokanda wana ezalaki ya malamu yo okanisi bakokabolaka biso yango na kati afrike gratuitement coma mai mpo na nini mondele akoki kozwa teknologie ndenge ya kofabrike motuka ndenge ya kofabrike baavio ba char de comba apesa biso akabolaka biso yango gratuitement te mpona nini akabolaka biso yango gratuitement te po ayebi ke kuna bokokoma na boyebi bokokoma na teknoloji bokokoma na boyebi bokoya kokokana na bango alor sikoyo po bokokana na bango te fo apesa bino eloko ekolalisa bino pongi oyo bokozela zonak, boko kaka espoare moko songologeneratio uh, na generatio ezoleka ezolalisa bino bokomi bakoni oyo bakotiaka na banzungu mpo botokisaka banzungo ya bato mosusu alors moto oyo ayei mpo alamusa bino na esika wana po bozala lisusu bakoni te po mbomanda asemi aza koteya bino aza koyebisa bino ma bino bozopesa mokongo yaabatadmekeleardee foti nyonso oyo ezali ya bandeko na bisoba tana ndengenamoni bandeko mosus basali bakomanteren omoni mbuta esengeli tosangana kaka mei omoni basanganaka na bato ya makele te na biso bangombe balobi bakendaka na bokila na bato ya makelele te oyo sooka te báketa bokila na bato badaka bato bádaka ba te baketa bokila na bato badaka bakendaka na bokila na bato ya makelele te ozamana soko oke na bokila na bato ya makelele banyama okimati eh? basanganaka na bato oyo bazangi bwanya te baignorat dangerex te ozwama esengeli bato bateyama bongo boya kosangama na kati mpo na ete bokoka kozwa elonga na bino ozo komprandre ye n paster charlatan ayebi na ata bonzambe te ayebi na ata la spiritualité moguni na biso ayebi yango te ye n moinga akenda komema bino na motuka se mpo na boakenda kofeire noye bino, bino. A a n aveugle acondwire bino avegle acondwir noutre avegleaabaaba esengeli bozala condwit par celuiqi nes pas avegle donc bato oyo nyonso oyo bazal na kati na bundu dia kongo ezali bato oyo balongwi naa ybafungoli miso vocomprenez oyo okoki komema bango na, ba, na labtoire te alor paster charlatan kine connerie acreeasociatio naye sokilimosi amema bino na kati ya asociatio na ye wana pandaklm aveugle mpo nei nakimi bundwu diakongo bundu liakongo ezali wana asociatio ezosangisa toule bakongo na bakwa nyonso bunduliakongo ezali ezsaisa La race, toute la race banto, bisikan son bango Pour ba baba koko na bango, baye yé babon bango. Alors, bandeko, bofongo la miso. Donc voilà, voilà, et zala qui dernier mbela nangay, yako sala, pona épisode ou, pona komelisa. En tout cas, pasteur ou charlatan, yo na association na hein moussi, na ki kongo ya l'état, qui Congo ya. ya... ezanga ntina na mutuna makolo ok vre kikongo ezali kuna voilà. na kati ya bondeli ya nkongo alingi koaprendre yango te voila bamaa batata bandeko ana esanga atimati tokei solo penza atuka na kongodi ete mpo tokoka kosukisa tozozwa kongodiete oyo ya le gr mtre akomaki un ignorat dangereux hmm. moinga oyo azali e mpenda mabe muinga Kozala muinga et biba, ma dit sacré de Monseigneur Mlandu Amatadi, Mbati a fait un discours où il a injurié des grands ancêtres de Congo de Antotila à travers bundu de la Congo, en effet. On m'a dit que kokulisa monseigner lando na matadi mbati yaye aye kosala diskur diskur oy azosala contre ki contre bakoko na biso akomi na ye kofinga kodiabolize kaka ndenge paster oyo nazo koyebisa bino awa eh, asali akomi na ye kodiabolize ba, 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 bakoko, bakoko na biso eh, bakoko ya kongo diantotila cetadire kan vous diabolizer bakoko bandeko na biso yakongo ozadiabolize bakoko bandeko na biso nyonso a rase bantu donc a travers kui a travers bundu diya kongo le proverbe consegye bundu di ya congo son les proverbe congo less par nos ancetre de congo de antotila baproverbe nyonso to oyo bandeko na biso oyo bazwi litomba ya kozala na kati ya bundu di ya nkongo parcque kozala na kati ya bundudiya kongo eza litomba cenepas tout l monde oyo vraimat ke basali yakoka kolamuka mpo azala na kati na lingombo babengi bundu liya congo ilfo ozala enchance eh? jetedi franchement eh? ilfo ozala enchance mpo bafungola o miso oyebake na ekute bundu liya congo ezala e instruma donke ya libératio spirituelle ya afrique centrale ifo tangama ndeko <coughs> <coughs> zamaseki te bongo suku otelema obanda sikoyo kodefendre yango obanda kolobela eh, bato efumu eh, manda ansemi eh? bato na kati ya ocea y bainorat dangere boye eh, ifo tangama ndeko ifo tangama ifotangama ifo bakulu bafungola o penda miso bangobatata bandeko don vala voilà. bundwulu ya congo baproverbe nyonso to autilizaka ezali baproverbe oyo bakoko batika na kati ya nkongo diantotila nzambe ya mpungu nzambe ya mbumba nsimbi mwanda kongo akongo qansege ebundu diya nkongo son des différes nom de la divinité nkongo tel que nos ancete de kongo deantotila no lozon lege bakombo wana nyonso tu ya nzambe ya mpungu nzambe ya mbumba nsimbi mwanda kongo akongo oyo nyonso to ebundu dia kongo apesaka malako na kati na Euh, bonzambe na biso lokola ndenge bakoko batikaki antoukas ezali lolenge wana oyo ko bakokona batikaki mpo na ete bakoka solo penza kobelelaka bango na nkombo wana oliki okenda kobelela a bankombo ya bato misusu les ancetre de ngombe de bapoto de la province de l équatere adore dieu sous leno de acongo les ancêtres de lulua o okasai adore le dieu mbumba batabwa ba, ta, ba, okatanga adore le dieu kabesia mpungu prenez le mo mpungu leise tombe la lettre pe alors à ce moment vous avez le nom mongo qui es le nom de dieu onswaili bama batata bandeko bakoko ya bangombe le grand verite, la vérité et il dit toujours la vérité bako bapoto, na bapoto dans la province de l'équateur bango biso tomba sambe la, biso tomba naïko sambella toujours na biso na e kumbo ya kongo biso bako biso eba ba, kambo ya ba yawe wo, ba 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 quoi ça encore ba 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 eh, jova, il connaissait pas toutes ces histoires là hein bakoko na biso bakobela ya kong et puis bakoko na biso tango la kongo il faisait des miracles hein c'est témoin madonke bapaya obayaka na kate la mboka na biso bakoma ka très jaloux contre bakoko na biso alors bakoko na biso ba pensaient que instruction abino, toti kana no momentanément kombela la komboy parce que isa ko p ça ba to jalousie alors donc tokoya kokombabandaki kokomba na baproblème biensir totikanana momatanema nkombo wana yango abalaki kokota na makombo ya bapaya oyo adaadab tata alor donc vola biso bangombe to kobenga nkombo ya tata anzambe ampungu aongoke ekeke yango oyo bakoko na biso balobaki ete nkombo wana ekozonga donk yango oyo donke ifale koyoka linstructer du sud formomanda asemi akoka koloba mpona ete toya kokanisa lobi vwala moto oya ye na makambo oyo bakoko batikaki mpo na ete tokoka solo penda korecipere yango ye oyo don vala alo sikoyo <coughs> na bakoko ya baluluwa na kasai bango mpe abandaki kokumisa nzambe na nkombo ya mbumba na batabwa na katanga bango babandaki kosambela uh, ko nzambe na kombo ya kabez ya mpungu alor zwa par exemple longola eh, zwa mopungu eh, tika sikoyo lettre mpe okokuta sikoyo pa ya baswaili babengi mungu ala voilà, bamaa batata bandeko voilà, bala banzambe ndenge biso ko kobenga bango to ngo bachada, ba bachadali ndenge bokomi kolobaka na babinzambizambe c'est de foutaise atatab la cosmogoni congo keprone ebundudi ya congo ce se cosmogoni ytiqe des grands ancetre congo e de bena ya congo de toute l afrique centrale ozamana cosmogoni congo oyo e, bundudi ya congo eza kolakisa ezali cosmogoni mystique wana oyo bakoobakoko eh, eh, ba na biso eh, babandaki solo pendantocas Uh, kosalelabamaa uh, ko ba, batata bandeko na kati ya uh, bandeko na biso babee na kongo e, pi particulièrement na kati ya afrique centrale donc afrique centrale mobimba donc la race bantou ya afrique centrale mobimba le prohetie don parle constament bundu di ya congo bolimbisi bamaa batata bandeko to koka soro penda en toukas kotourner page mpo na ete

ces profecie que le seigneur acongo afait a la race, la race noire à travers le grand mage bacongo tel que ntsako ne mvunda mfunza mbemba zulu yaya mbangala yaya vita kipa mbianda ngunga mfumu kuimbangu nkulu isanusi tuti diatiya nsengele mbele mbakala nzondo mpadi makengo bongo na bongo echecea echechere donk omoni bino moko mas oyo ebunduli eh, ya nkongo eza koteya euti na baprofesi oyo nzambe apongo tolendo apesa na loposo moindo atraver nospas baprofeta ba nyonso to oyo baya na kati ya loposo moindo lokola batsako ba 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 de mvunda lokola bafunza bambembazulu lokola baya ya mbangala baya ya vitakipa bambianda ngunga bafumuki mbangu bakuluisalusi tuti latiya basengele mbele mbakala nzondo mpali makengo bongo na bongo bangayatatabande les ensegnemen initiatiqee conseigne bundudi ya congo son les enseignement qe donne les ancetre aux enfants bacongo dans les anciens écoles initiation de royaume di congo omoni banseignema nyonso to oyo bundudi ya congo aza kopesa ezali baanseignema oyo ebandaki kopesama na ntango wana ya bakoko na biso eh, bakopesa na bana bankongo eh, na kati ya bitelo ya kalakala eh, akati na, na royaume ya congo ezali azare te ezali eh? e makambo oyo ma babandaki kopesa makalakala e sepoustelo na ntango wana bato bazalaki solo pende yakolenda puiske bundudi ya congo est une versio moderne des anciennes écoles d initiation du royaume du congo parceque lelo oyo antoukas bundudi ya congo ezali versio moderne mpo na initiation ya, euh, ya, Ba et wana ya ya royaume ya Kongo. La langue qui Kongo qui ki utilise le Bundu ya Kongo dans ses enseignements est cette langue que le Seigneur Kongo a donnée à nos ancêtres Kongo. On dit ko e le Kota Kikongo, oyo le bantu ya Kongo a été utilisé. ça a le kota à Kikongo, y a le kuta, le moto pa, pasteur charato, charretto sali, il il hein t. vrei kikongo ezal na kati ya bundili ya kongo oyo bundili ya kongo azali koutilize ezali solo mpenda antuka malako eh? oyo eza kopesama na kati na kikongo wana ya solo solo penza oyo tata nzambe ya pungo tulendo apesa na bakoko babiso na bakoko ya kongo aaatata Ma bandekobanalisaa a la culture congo est l'expression de l'âme du peuple congo dont la langue quicongo est le véhicule principal la culture congo englobe les valeurs morales du peuple congo la version du monde du peuple congo et les relations du peuple congo avec l'être suprême les génies et les grands ancêtres lemetalobi pou na nini parce que bococo ya congo eli ya elimo ya bana ya congo epai wapi lokota lo ki ya kikongo ezali motuka oyo ezali kotambwisa yango bokoko ya congo eza kosangisa solo penza atuka bavaler moral ya bana ya congo hmm? alors donc na versio ya sika uh, de, na versio ya bana nyonso ya congo aloo na yango barelation wana ya peuple kongo na baetre supreme cetadire que bakulu ba, ba na biso balunga bagenie basimbi ba, ba bagrands ancetre cedie bakoko oyo balunga donk yango ezopermetre kokota na barelatio wana na bakoko na biso ma sikoyo nyoso okovandi kuna na, na mwa baenseignema oyo yaya bamemela biso oyo okovanda sikoyo kontacte na bakoko na zero wnaya kontate na bakoko ya bapayadaekuti okokota e panant na baokowana y bapaya parceque bayebi yo te mosala yapunda tout ceci constitue la doctrine di bundudi ya congo la sagese congo kembati qalifie de diabolique nyonso wana eza kosangisa doctrine ya bundudi ya congo oyo ezali lolenge ya kotalela mokili ya congo Alors, c'est quoi? Yembati? y a un hein, bâti. gouverneur. Wana, y hein, Congo Central. Il a zo qualifié le vieux diabolique. Il a dit que c'était Il a dit que c'était un mouinga. Voilà un prétendu gouverneur du Congo Central qui est contre la culture congo, contre la sagesse congo, donc contre la tradition ancestrale congo. Il a dit moto oyo alobike azali guverner ya kongo central mei azali kontre bokoko ya congo azali kontre solo penza antukas lolenge akotalela mokili ya congo epui vla azali na ye kontre bokoko ya bakongo sikoyo ozala lisusu guverner na kati ya mboka na ndenge ni gouverner oyo ozala lisusu contre bokoko Yeah, yeah. ya mboka na yo no oza naoki pangala bamaa batata bandeko alors bozobadia bodianga uh, di la sagese kongo lignorance tue les a eleve amoni ignorance ebomaka ekoboma yo mpe ebomi na misala na yo nyonso mpo oyebi nayo eloko te okufi na misala na yo nyonso tu pe ee Voilà pourquoi Mbati a changé sa nationalité congo pour devenir sud-africain. Contrairement au prescrit de la constitution congolaise, c'est donc un étranger qui est à la tête de la province du Congo central afin de mieux combattre les Bakongo et leur langue qui congo, leur tradition ancestrale congo, leur sagesse congo qui est l'axe principal de la sagesse négro-africaine. c'est pour cette raison, Mbati. Bon, abalola na ye nationalité na, na, na ye akoma na ye sudafricain eh? <sighs> donk epui epai wapi antukas onstiuio mobeko likonzi ya mboka eza kopekisa yango donk mbati akomi nae mopaya na kati ya mboka esika wapi aza lisusu guverner na kati ya kongo central mopaya guverner na kati ya kongo central ya bamalaya tata bandeko mpo na nini aza mopaya mpo na mosala na kosala nini akokombatra antuka bakongo kokombatre lokota ko koko ya bakongo alors kokombatre bokoko ya bakongo kokombatre sagese na bango kokombatre antuka biloko ya kongo central ya bakongo et pourtant ezali solo penda ntuka laxe principal ya sagese negroafricaine <laughs> qualifie la sageseongo dea C'est quali qualifier toute la sagesse négro-africaine de diabolique. Est-ce que Mbati est vraiment le genre de dirigeant que l'Afrique a besoin à la tête des États africains en cette époque où partout en Afrique on parle de la renaissance culturelle africaine Mbati est une grande honte pour le président Kadhafi. Effectivement, c'est une honte. En tout cas, qu'on qualifie sagesse Congo, qu'ils Bosatana.

oyo partout na kati ya afrike toza koloba ntango nyonso oke tosala to, to renaissance ya afrike mai tango tozosala to, to renaissance ya afrike ezali sediika kozongela bokoko na biso alors bato oyo bayebi bokoko te bakoki kosimba afrike ya lelo te ozo komprendre bato oyo baza na bakombwo ya bapaya na barelizio ya bapaya bakoki kosimba afrike te parceke baza na bango donkbaza na bango donke bayinga baza ba, ba, na bango donke banani Batu baunganzela bazana bango donke, eh, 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 donc euh batu oyo bazala bosolité so hein donc ezali batu o bazali solo apenda ba bololé toro ba mata tabande ko ba, ba, ba kokamba mboka ba kokama mbokate oui mbati mbati est un ignorant dangereux que Lampe a placé à la tête de la riche Province du Congo central. Cinq années durant, il a passé son temps à prendre ou à vendre des maisons du patrimoine provincial, à piller la province. Lui le journal de Kinshasa au lieu de la, lieu de la propulser dans le développement. Donc voilà, bati Moussa Nzali, bati qui n'a en, ya, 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 en province il y a Congo Central, tout simplement pendant qu'on pille, qu'on yéba, qu'on Ko Pulwe, Babiloko, il y a Congo Central, pas mal dans le temps, on dit qu'il y a Asala Moussala, il y a Poulpissé, il la a en tout cas, province il y a Congo Central ainsi, allez au territoire de Kasangulu, de Kimvula, de Madimba de Ngungu, de Luosi de Sekimbansa, de Tchela de Moanda, etc.,

Mbati s'est montré très ingrat envers Mbutaki Massi qui l'avait soutenu et aidé à accéder au pouvoir. Contrairement au pacte des pères fondateurs du Congo central, Mbati a écarté le district de Lukaya au sommet de la province du Congo central par... car aujourd'hui Mbati et Simba Leonard sont tous d'un même district. Alors Mbati, milakiseki vraiment azali ingra epoi anver ki anver mbutakimasi epoi wape entukas ye e, asutenaki ye mpe asungaki ye po ete akoka kokoma na bokonzi contrairement na pacte ya pere fondatere ya congo central mbati alongoli ye na district ya lukaya na some ya province ya congo central pamba te lelo oyo mbati natimbala e, na bal na même du sruc bondoudia congo est le gardien de la sages congo en tant que colonne vertébrale de la sages congo africaine ainsi il est très apprécié par la diaspora noird-américaine a iesa à cuba en haïti à saint doming au brésil en jamaïqe e en haïti parce que partout là-bas la diaspora b congo e e pou la ez o, e o tanke, hein, Kongo, ya pour cera acie donlbund a congo ezali esika oyo esimbaka solo penda bokoko na biso ezosimba bokoko na biso entan e mokongo ya sae egroaicaie yango wansi anoa ezali e tres aprecie na diaspora nord américaine na etats-unis na kiba na haïti na sait-dominge na bresil na jamaïque na antile bipai nyonso antuka kuna na diaspora ana ba, ba, baindo ya ameriqe bango ba bazokroare vraimant kebundudi ya kongo ezali vraiment donc nzela oyo mpenza ya koyeba baracine na biso ya koyeba esika touta ozamona alos sik oyo yo mbato oya kofinga yango deediaboliqe omoni ke oyebi na yo makambo te mesieu mbato vala bamaa batata bandeko alo po tokoka kosukisa bamaa batata bandeko mm -hmm. antoukas tokoka kosukisa paseke ekongodi eto angai ezalki maa molai ezal kitoko mingi tous les uest africains tous les négro africains adore bund de aongo nakatiuropebawest africain quand vous parlez de bund diacongo balingaka yango netipbakufattab ah, ainsi pendant que le regume de lamp a interdit lexactivité de bundu deacongo en rdc e eh bien bundu de a congo fonctionne en suède en angleterre en finlande en allemagne en belgique en france en espagne au canada au usa au martinique etc pendan que awa na kati na mboka ya republit demoratique dicongo regime oyo ya euh, teroriste oyo ya iporitika nambe bainterri bunduli ya congo awa kasi bunduli ya kongo ezokontinue kofonctionne na suède na angleterre na fenande na allemagne na belgique na france na espagne na canada na zisa mpe na matinique e bongo na bongo chaque année la faculté antropologie de l'université catolique deluvin belue onvoi un étudiant finaliste ane mwanda ansemi enfin fait, quil puise superviser son travail de fin détude chaque anée na faculté antropologie ya université ya katholique ya louvin na belgique en toukas bango batindaka chaqe anée étudiat moko epai ya fmbo mwanda ansemi mpo na ete akoka solo mpenza kokamba bango na mosala ya fin détude na bango dcaalabas a l'université de louvain des grands professeurs jésuite pense qu'en matière culturelle bund di a congo et l'organization la plus urguleuse quisoit en afrique centralpabatbano bazokanisa que bamonietepasnbamoniee en toutca na université luvain Pour un grand professeur, il y a Zizite, bah lui qui non, mais écoutez, en matière il y a culture. En tout cas, pour nous dire Congo mota simbi pendant makambo malam malamba lamba. Alors bango ndependa ba kuibote, abiso pena en matière culture Pauvre Mbati, car l'ignorance tue et l'ignorance du régime en place, manipulé par Mbati a tué et a provoqué les massacres des adeptes de Bundu de au Congo central. la communauté international ese cheb a lese e la cpi osi ala pauvre mbatu mbati antukas boyinga e, e, na ya, inyurans, ya, yo ekoboma yo pamba te ya ignorance ya bato oyo bazali ilegale ya na kati na mboka oyo bamama batata bandeko baza so penda kobazali manipi, eh, manipile na mbati epa wapi ete akoka koboma mpe akoka koprovoke masakre ya bunduli ya congo bundu ndenge aprovoka masakre ya bunduli ya congo banmaa batata bandeko na kati ya congo cantral antouka komunaté international bayebi yango ceb ayebi ya yango epi sepi mpe bayebi yango banga batatabandeko bikandi ona wavaika motima ngwe ntango katala mbati ya mfumu zali za npe nkumbu tato evoila e e bamaa batata bandeko ana lisanga timati wana ezalaki kongodi ete oyo ko le gramtre akomaki depuis 201 le27 janvier 201 nakendaki kozwango na bahive ya le gr mtre bamaa batata bandeko mpona ete nakoka solo penda tukakopesa bino yango na pokwa na lelo entoukas matondo mingi mosana biso ezali kokenda koconsulter leiv le, le gr mtre po ete to akotiayango likolo na mesa pona koyeba maye oyo ye akomaki na ntango wana petetre bandeko na biso mosusu bazwaki konaissance na yango te vila tokomi na suka bamaa batata bandeko yamanakaa biso na pokwa na lelo alor na yango bobosana te bandeko na biso baso oyo bazal na mposa ya kisemoroide alor tozosala comande komande komande ya monene po nyonso ekomela biso awa bamaa batata bandeko de fao ke tofacilite bino tashe ya kozwa yango bamama batata bandeko mpona bandeko na biso bazal na kati na erope deke ekomi bamama batata bandeko donc eh, koya nanu lo ya di personne lo ya di personne nde koya l bayo bakosote premier alor bango bakozwa bamaabatatabandeko aoy ba, bakosote premier te ah, wana bakozela isusu entuka lo mosusu bamama batata badeobnalisangaatimt ba, yango tosengi bopesa deja bakomande na bino toyeba deja di personne bakoki

kelesega à congo vu benisi tus benisi fu mu manda nsemi e benisi la réplibe fédéral di congo ingeta ibobo e ibobo <laughs>